Ah, comme nini? Azo comme nga pia 350 000 $. Oyo sala na somba bandako na somba na motuka. So ya ko nini? Na ye Jacqueline alors on a maya senga nga ongana komela ya linga edenga. Donc kaka ye Jacqueline ndako ko edenga ba musuba ko edenga te. Donc omoni nga na ozwa kisite. C'est ça passe hein. Na ozwa kisite. Azo komela nga ya. Mikolo. Azo komela nga même na internet. Qu'est-ce qu'on peut faire de toi? Qu'est-ce que tu veux dans la vie? Bah, comme l'anga. Oh. Ah! Naissance nini, bébé. Bébé. Et puis, tu comprends, on a peut ça baisse. Mais il y a mandef, yo mandef. Bébé. Bébé. Naissance nini. Ah, donc le sens ouais. On va me péder. Voilà. Au nom de Jésus-Christ, c'est le quoi ne otikalo yelanga. Ça c'est vrai. Amen. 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 Lelongana kota ono nazui. Et d'aller à Kupakula. Et d'aller à succès na pakulubi poudre ou bien na ya kumela. Ou diango ya mutobuagi na po yo zo na po. Olile mula oneti mwamba. Makala pepai. Po na lupemba. Na lobi avec Jésus-Christ moi je ne ferai jamais ça. Amen. Amen. On ne va pas proposer mais qui n'a jamais dit na télévision que Massasi mto benganga. Dit lelo je n'a jamais dit ça que Massasi mto benganga. Na RTNC ya za côté émission li sapo. C'est l'ingratitude, c'est pas l'ignorance, mais l'ingratitude, l'ingrat. C'est ingrat, il ne veut pas dire la vérité. Que Massa, c'est toi, mais manga na théâtre. C'est qui m'a toujours fait bilo salanga. So le mobile quand toi à l'aisement, il a d'abord il faut tengama face au public. 1 2 3 à l'aisement. 1 2 3 à l'aisement. 1 2 3 allez. Sikoyo, il faut quoi zola na mouvement. 1 2 3 allez. Wana sikoyo quand est normal yango. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour. Ezo dépendre na Aérobino Bokozalela, ba OP ba Boutou Aéro Topesibino. Bonsoir, nous, c'est le grand plateau, cette émission qui a toujours l'habitude, ya Oyambela Bino, Bato Bino Bosengaka, Bato Yo Basala Bino Mosala bien, Bato Bino Bozalaka na besoin na bango, voilà, jour pour jour, et qu'on a la surprise pour na Bato Misusu Nzambe Azoko Sala, ba merveille naye, Mokili Ezo ko tourner, ba réalité Ezo changer, biso peut Ezo continuer ko Sala. Monsala Nabiso Nandenge et Sengeli, je ne suis pas seul, je suis avec Yves Ipan, le directeur des infos, Nayende Toko Kosala émission, juste pour 30 petites minutes, pour Topé Sabino, surprise Nabiso Otozalango, Yves Ipan, Moté. Moté, t'as dit ngala pa moté na bandoni sur ngara super promo 240 ans top média Congo et ba chaîne Nabino et puis Sabino Moussala comme d'habitude, voilà, nous sommes déjà avec t'as dit ngala pa ninga bolingara biso et invité Nabiso Aza vraiment plutôt j'allais dire un invité de marque au le loso ibomonier bon c'est là par rapport à Evra Sala par rapport à Marambasa Mboka Congo, voilà, merci na bandoni surtout pour ça toujours confiance tout ça et nous Moussala comme il faut, voilà. Maman Émilie même Nzemba, tu vas être bientôt là, donc voilà. Voilà, merci. Il s'appelle Papa Massasi Kabamba. Je pense que vous avez compris. Invité au Bisso Tozo Yamba Lelo. Jour pour jour, Papa Nabiso Lelo a totalisé 60 ans d'âge. Voilà, nous allons essayer un peu, essayer un peu de parler tout autour. Il y a 60 ans, il y a 42 ans, il y a carrière professionnelle. Papa Massasi, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Ça va, par la grâce de Dieu, ça va. Le tongo n'engitani banda 1h du matin. Je dis Dieu merci et namoni que ça va. Parce que kola la kola muka isa habitude et le bas de nabso. La Bible, hein? C'est la Bible qui dit ça. Bible le baki tomona ki amuté. Na Bible tango le baki wana en tout cas webi ndeba zipila pe papier mo belé. To tikeli ko tanga wana te toleka ka côté mututu. Matthieu 7 baninde tomona ka Jean dérobé nini. Mais en tout cas pour nous baki ko lala ko la mugeza habitude après pasteur nabso Ngoyi Patrice Musoko mutu alobiango donc et on a bien écouté les panaillés. Donc il y a une la Bible, il y a une place, on peut n'en
Voilà, comprenez, mesdames et messieurs, nous serons avec notre papa à côté Nirbiso pendant, à quoi accompagner Biso pendant 30 minutes auto sur la awa, auto luka moyen to décortiquer naissance na yendenge nini, les kakinde nini, salemaki, il est 40e de sa famille et puis to luka moyen to embrasser pe au Italie Mbula 41, ils a déjà ébélé 42 j'allais dire excusez, ils a déjà ébélé ya carrière naie. Maman Zozo, ou tu déjà qu'on souhaitait papa baba joyeux anniversaire naie. Papa, tu me comprendre que botama na yo, botami wapi jour nini parce que date déjà toyebi mais jour nini oyo donc botama o mec un peu ko décrire votre naissance, ça s'est passé comment? Merci. Les jours oyo na botama pour nga mona zarate hein, on a zara na nga na ba on na bien son azalaka mais ba botinga brisque sans yeb sa jour donc exactement ma tata mais mon grand frère Toumba Alexis, que nous appelons toujours Toto, que je salue en passant. Yende Moutaïb Sanga que Nabotama vendredi. Ok. Elle n'a têtu. Très têtu. Abotama vendredi. Donc c'est mon grand frère qui me disait ça. Quand on tapait un bigogo, yo, yakao. Yo, ban vendredi, tout le monde était aïe, aïe, ban vendredi, très têtu. Donc c'est comme ça, dans nos tailles, on a que Nabotama vendredi. Mais nga mona zaka jour on pona ba tsuki zaki vendredi to vendredi mais grand frère Karab da Tolo Bango d'abord le 23 février 61 j'étais trop mouké fête salamaka makasi balambaka soso ya lumba bon pona bato poto ba ko lumba wape lumba zaka abana kisasa pour jour on peut normal les photo lamba pe soso lumba mais là soso mboka te mais nande kaka pour l'anniversaire nande kaka na mafuta ya mbila donc ya ngone to mekalelo kolia alors donc fête salama ki ba bine la kingai ko bine ba lobaka en anglais ba mu kobola Chiluba o yang mo kaka ba anglais ba anglophone na pe ba fabriquer pe anglais wana kana ba langue na soka kawati zaka yang mo ko kobola donc ba zui ba binelio ba tombolio ba benilio ba kokono so ba ki wana ba mama no so ba donc ba binela ke ngai donc ezala ko sala mandeng wana na kala tang ba boti mwana il faut ba bina ko beta ba milolo donc mwana botami faut yo faut sala yo faut boya en tout cas donc ezala ke na bo mwana après na koli bien na mele ma belle mi balé bien na comme là mais les autres sont mais ma belle wana en tout cas non yo comme les moins zen belle maman tango zo ah non elle s'est m'appelé susté donc mais là ma belle bien on a collé ba kotinga les wana école maternelle les ala quitté école maternelle a quitté na koti mbalamoko première année na ko banda donc na sisi na kan le fungula kan fungula bien ngo ida na itaga na bikalu o wileri na école wana de na tanga wana na sisi na kan le fungula alors na ke ko achevé na hôtel pardon na école Institut Machakado. Institut Machakado ezali il y a vrai nom na ngote vrai nom na ngo ezali Onel. Ok. Ezali école Onel. Et dans la coin, il y a Sayo Sport. Bah changer un combo, bah faire ça en kimbangiste, comment un kimbangiste, c'est un institut wana. Donc faire ça qui en a l'air d'un combo, il y a institut Machakado parce que Mbuta Machakado a outi comme misa Beli na Zaiko. A mis chanson Beli. Donc Machakado coiffa qui déjà série wana makasi alors comme Mbuta Machakado coiffaki alors école on appelle bandagi ya sika année nazo coiffé école pe ba fongoli yango zo kombo ya Machakado donc na école na tangi na école wana donc quand on so na ba diplôme d'état to suki na biso esili donc moi to kota na campus exact après nego banda entre temps donc na théâtre nanga moke. Voilà, avant tout, comment on appelle ça théâtre, aux 40e de ta famille, et Bobo Tama combien? 6e de la famille. Okay. 6e de la famille, Tobo Tamaka
9 donc enfin monsieur bakufaki wana mais juste bakiva ya nettoyer 9 na côté ya mamu ngana ki 6e de la famille. Voilà, est-ce que y a c'est la cola mona oyo ayokisa ba parents sonité, y a c'est la cola mona oyo apesa sonité na famille aussi na quartier ya kofinga ya kobunda ya komanke ba kolo na quartier, est-ce que c'est la cola bongote? Non, wana okolongola ngote okobamba na mabanga donc bitumba izako salama wana so zinga ne wana so nasali bongote yuma mwana tout fois de kan étape wana ya eri moko pe naiba nguba nga na bien que naiba nguba na bisa ngosusu vetan il faut tu bimisika ka kambo écoutez le secret nguba izaki mamute voilà grande sœur na biso ya liboso ya yanto pardon nazo senga bolimi silelo na na pardon excusez ngai na deuxième grande sœur na ya Bemina Bimacha bangode do bazai ko bango baki na école bango te kanguba chaque matin ba makao bakalinga kango tongo na tene école alunga sikoyo na butu ba beta masolo na libanda ngasko so na bika na kemela mai na ko to omoni ba armoire fenema siko na zai ko mata na armoire wana na matipe na grimper sana nguba yake na dikolo na chedi boko na toki nguba na nguba 3 tilelo na nguba 3 na zwinguba maka pafeli ni azwanga yango na kolia nguba na fontare na tiengo bana mnoko na ko tafu na ngo rapide ti il faut na mela mai po afana mandi banda ti tu mona na bi arsikoyo na sa premier tour ni na fandi wana kaka ba mieti wana tikala kana na ndo bwa yanga yapi na butu na bwa yanga malema ti bazoka te na que deuxième fois ole na tika troisième et puis na bilobili o tura suka nazo beta li solo yo na koti classe te voilà li solo na koti classe te na ego na tena armoire tura suka nzoka nguba telemana ndiaki ya trop kilo longwe armoire comme pete na mati bongo aive sani ezie donc bon nebite nani bon nako bon ndenge naki voleur nako ba mwana yaki ndoki wa yaki apusi sani na suka apusi sani ngana mukuse na tseni buko na ruka sani nguba ba pusi na kitina ye mais sani ngwana tukuna tseni alors tellement na mati siko de corona 3e niveau ya armoire na tseni buko na juste na zonguba kozonga na retour na sani na nguba na armoire ngana sa armoire ta na ganga so teringa na dikosi bende na dikosi bende dikosi ila isala bonga papala deko tape na do na lela na parlant langue donc wa na bete nanga akufi ba ko tema ngana sa armoire voler abia yabi na santa ki angongu bo éliminer aya on a poussé na suka voilà dianga na tia na dikosi donc non un enfant doit être sur toute la ligne il faut ça la moi aventure na ndako il faut payer ba on a balabala to beta bale to ina ba jimbo lukoki gi je ba massa ya balabala to kol na bango lotula je crois ba Maurice donc toujours beta bale pe to beti bale pe na bolongo 226 na RTNC wana to bitumba pe bimiko beso ko ba benga baluba mabanga na kata lupango biso pe to mabanga donc bon mwana en tout cas biloko wana esalema nakoki ko esquiva ngotana bima musanto sogete na lekana étape wana bon mwana esalema pe batapanga pe na balabala na finga vie mo bodo jour akala kinga na kabinda côté RTNC na remo ko fiari bumu na lela lena kimizo na fingi yo mama na yo na kima papa tika ngasi na noiba ndemi miliki ya bana na noiba ya usakana te est-ce que tu mwana monsieur na papa déjà on est pour moi va inventer des bomwana ezala kaifo ezala moi je me rappelle encore Yani grande sœur ya ndeko na ngai ya Rita bana ngai bana grande sœur na msali boso ba pesaka ya gâteau azolia gâteau tozolanda lokoso ya kokataka gâteau mais serpe kenge so mwana ganga
nani wana ngate ya za otonga ndako il fallait abima que nous sommes ba singa comme hasard couturière amemi ani na mukongo akangi puta ani na gâteau webi ke ngaga na sera nazwa ani na diboko nakatalipa namutapya mwana bibi ozokisi mwana nakatalipa depuis palais. No, on a ça na théâtre wana idée wana et on t'a pas ya moi s'il y a de la foi Rita. Ah maman Rita. Ya Rita. Donc ya Rita azali so tindi fois gang. Donc on a sauté yé mo aussi dit qu'il a sauté. C'est comme ça il a été elle doit partir na yé ndena salaka Kingoti. OK. Papa ngana bala na ngati ngana nina bala nga moi cité na mwana mkewa papa lo ba moi sanga de la ya yo. Donc c'était Babiloko de la foi Jean-Paul Mayata doit partir na yé ndena zwa inspiration ya osala Kingoti. Dona wa nana betio na zwa inspiration partir na yé ndenga zalaki nde na composa biloko wana. Voilà, au côté monde de théâtre. Non, Naza a une petite question avant de côté dans le monde de théâtre. Aujourd'hui marié, père de combien d'enfants? Il y a Katia Zalawa. Il faut que tu me Katia Zalawa. T'es ngai na tuni pour na bande konayo babaye ba marié, père de combien d'enfants? Naza au total j'ai 9 enfants. 9 enfants. Déjà Koufa. Baki 10. Bon, voilà, comprenez son émotion, mesdames et messieurs. C'est comme ça que des fois, j'ai compris, mais excusez, c'était pas vraiment pour pousser encore des blessures. Mille excuses, Naba, chers internautes, Nabiso, mais comprenez l'émotion de notre papa. Voilà. Voilà. Papa Koya na yosiko na théâtre et Salema Ndengeni. Bon. Nous avons un Dingwala na Bolongo na kota RTNC. À la place où on est allé na RTNC on est allé cimetière. Nous avons que nous boma bandeke kuna. N'est pas héros to que nous buka ba ko boma ba mwano. Bien que luka makelele na cimetière. Alors tout monde qui babandi ko ba tobaye bazo timo la ba cercueil ba longa la ba cercueil o ezaki place wana. Les babando tonga RTNC les wana la voix de Zaïre bandi ko tonga ngo. L'air ba tonga et sili Mobutu a inauguré ngo na 1974 Mobutu a inauguré ngo. Comme tout ça qui na pembeni nandi ba inauguré ba to bandi ko sala msala na RTNC la voix de Zaïre les wana non ne savait pas bon bah ça musala ko bana ndenge nini na kati donc to deba ka gombe déjà que fonctionner. Alors un jour un vendredi de touti ko boma bande ko ba 10h ko ka bandeke na ba makelele tozo zonga siko tomoni bana batemi na porte RTNC batemi belé na bana bana mo balati bien na atotuna na bango nanu to pusani na tuni bango ni neza o émission moko ke fait papa ke fait maman nani a présenté ngo ya Gabi Motingia. Je salue ya Gabi Motingia, ya Gabi. Je te salue place aux arts parce qu'il y a des bases sources vraiment. Na bossa na kaote, je te salue place aux arts. Wa moni ya Gabi Motingia place azali pesa mbote lo masasi a lobi so pesi sumbote. Biso pe to pesi ya Gabi mbote. Ya Gabi vraiment. Tant ba annoncer Gabi na ngina ko likamba ozela te. To kim comme biso na Bolongo après kabinda Bolongo. Donc 6e parcelle. To kimi mbango na chanda skulka makulu na changer na zu kilote na ngana na tie na yewana
et comme kaka welila bakolo mabele bakolo terrain welela na bango kanka tout monde kaka oh ya gabi yango ye wana ye sera ye wana ah sera moko non tala beauté zali papa tika beauté zali tika ya gabi motinga bimi otala tena sens nini otala tena sens beauté et vanda 4 points cardinaux et kangama nyonso nzela kolekeza te na mone mkoloni ni vraiment ya gabi motinga donc beauté vanda sera kitina mutuka wana akode na kati bana to ya gabi bisono sokoti na je ya gabi akode na kati abimisi papier abandi kozwa bakombo ya bana oba okota siko moni RTNC ezana ba gris chance à tomber pas nanga pas kabamba anotenga na papier opemi bakolo mabele comment dire RTNC bakolo mabele du forme l'herbe bengi to koti na kati na yebi ndoko na usana kati na yebi na kati to ke kaka bakolo mabele to ke kaka to yeba to koti ti na studio B to koti na studio C pardon to koti studio C batandi biso wana non studio B batandi biso wana to vandi na babandi ko expliquer biso bon botu na ba question boyebi ya ça ba pesi so ba question dans la question na yo poser a mémorisant siko yo français les wana boudana na question. Est-ce que vous pouvez nous dire qu'est-ce que tu fais dans la vie? Ah, il n'a pas papier. Il a aussi la saleté, mais toujours tanga on car ba question. Mon papa au basu professionnel on a expliqué mon sala na ya salaka des avantages, avantages a expliqué. C'était exactement émission ya bongo. Alors bana do ba capter au moins na responsable aye na professionnel aye a expliqué à la samosala na ya salaka tina nango to elengi nango. C'est par là ngana eko zwasko papier to sisi ya gabi motingi apesinga papier wana nana vana pemeli ngai apesinga sko papier wana bi si ma liste of vendredi processus bino nde bogo participer na comme chef mbala moko na comme chef na mo yasko chaque vendredi to ba ninga biso bando yasko pa na biso na bolongo ba Amina nga ndoko totanga na mena mashakado ndoko je te salue ba moya na ndako donc tokomi ko kende na bango na mission chaque vendredi on a na simba liste wana par là to yeko yamba lo kambanjai OK le feu lo kambanjai to yambi wana trop yamba 3 fois na émission ndé nezo goût ya théâtre quand tu l'expliquais que na Cameroun il y a ça ba va na théâtre il y a ça donc lengisiko. Alors, qu'est-ce que j'avais fait? Na kota ki Amina Jean toi là, je te salue puisque vous allez. À côté ça qui a même qui a trouvé kota karaté, l'école technique. Donc ça karaté de lundi, mercredi, vendredi de 15h à 17h. Dans la karaté. C'est quoi théâtre tant on est mon asko que théâtre c'est lengi na ko sona lo kambandiai na banda pe ko sala théâtre panaï. Aïe c'est ya ka test demain. Le demain c'était jeudi le 24 avril 89. Les jours à Liboso, na 11h na banda qui répétition et pas le Kambandiaï na bureau na hier na 11e niveau na RTNC. Aïbsa ngai après un exercice il y a mime étant domestique, montre-moi que tu es domestique sans que tu me le dises. Donc, Sikoyo, c'est un mime. Tu me montres, tu ne parles pas, montre-moi. Que fait le domestique, tu me montres? En faisant des gestes. En faisant des gestes. Ok. Abi, le mime, donc, donne un devoir à une personne de chercher à comprendre ce que tu fais. Okay. Donc, la parole est remplacée par les gestes. Les gestes. Ah! Tipo, azana posa na ngate ubi. Ah, bah yeah. Okukanela. Soka boya ki fana ko boya kaka. Mais comment est-ce que biloko ba mime na yokana no mime pété zanini ba. Abi, tu es domestique. Montre-moi que tu es domestique. Et si azo faciliter une tâche pour na comprendre. Na bani maramona na fongole robinet na jusani na tie
na kangi robinet siko place na chilaki liboso na fongola kiawa lera okanga na zongi na likolo na kangi na longoli na tiena se na zui di nyuka savon na meki na zongsi na zui sani moko na nettoyer na boaki na kati na nettoyer ali na zui sani wana na rincer sur na boko na chezo donc et là on a ça comme exercice chez nous d'accord alors tu me cherches encore d'autres personnes ne naiko benga zui OK. Mais tu n'as jamais dit à la télévision que Massa c'est toi benganga. Dis-le, je n'a jamais dit ça que Massa c'est toi benganga. Na RTNC il y a une émission ni sapo. Il y a ma ignorance peut-être. C'est l'ingratitude, c'est pas ma ignorance mais l'ingratitude, l'ingrat. C'est ingrat, il veut pas dire la vérité que Massa c'est toi mais manga na théâtre. Parce que Aïbise qui m'a toujours fait biloko salanga. Le loza mon colonel Sembo. Voilà. Donc, ngamuna memi lié pas comme ma collé kapongo amemi batu mongo moi ebele ayibani mona ka na camp pelzetwana de to bandi le groupe Kakatar Black avec le Kamba Ndiaye. Tout ça les 2 ans, le Kamba a connu le problème na RTNC et balongo le RTNC. Mais maintenant, qu'est-ce que je veux dire quand esprit à la travailler funa wana bablo wana makala ni ngota na jouer normal. Kombo ya Zuezu azongo na minzoto wela. OK. Donc wana tozana na Kakatar. Alors Kamba azaki normal. Le Kamba normal. Le Kamba juste comme maquillage mu keka karotia. Voilà. Wana azana kombo Zuezu té. Comme na Maurice. OK. L'air, il y a Maurice. Voilà. L'air c'est quoi le Kamba du problème. Alors moi ça qui me dit bosso ko la vana ipeme na cabaret na Nyanza yaki na rai wileri wana avec na facilité wana siko yaki akoti mbala mona minzoto ya koti minzoto so tango ya na bandi de répétition ngasko na comme une équation il fallait na kota siko yo minzoto na bandi ko tuna e abano chakabu non master kuna ba ozo batute ko bazo yo il faut y na plateau, il faut yemba opérette ta kinga début à la fin au bini so bini bien te ba ko beta yo na scène. Mais na bini na zuité. Bo siko rapport nya ko beta. Ba ko beta. Donc ay freyanga na ndenge moko ke abangi singa kaka. Banzati allo grand frère na tutu Alexis que je venais de saluer on a dit que vraiment il m'aimait beaucoup. Alors yenda singa bien voilà. Quand la mienne est ingrat, il faut que jouer bête na contourner. Donc au contourner. Contourner. Il n'y a pas quelqu'un d'autre à couper sur nouvelle. Jean Paul Léon. Je salue mon vieux Jean Paul Léon. Au salabola mon akona ko lubango na ingrate. Jean Paul Léon, yene ce comme d'ailleurs ça bien. Ton ami est mauvais, mais on dit magaté. Ba minzoto ba ozonga vendredi. Ba ozonga vendredi, ba ozo repos. Entre-temps, lundi bautande na répétition babanda répétition siko yo yaka ba 14h abenge pana ya ko ça peut aminoté na zongi ne petit grand frère bi kolobane lokote kende ka sala ko ba ebisiyo mais entre temps je aka na ndak na chaque jour oui pendant mai merci ya baluba ils ont d'abord na mafuta te na mungo yoka na raté mais ye bunza mais tokuma ko damene pondu wana to damane pondu akota na kata je to damaka na ye pondu e pusuka abodi pe mai wana to ya ver wana ameliam ta zamba zo kangana zo bano chaque jour to aka ma mère ba yebie famille na biso ba ibaki so ben zwe famille na biso to ba ibaka OK minga lera pa na banguti na mais on veut que ça peut passer na mabe il muninga lera pa na bino yo lera pa baninga te ça peut moi mabe et puis ça pour nini lo na bango zana concordance te na bino bino na connaître solo voilà mais on répond aussi à la question wa piango kasi faut ezala tipolia oh tika na connaître solo na ngai na dia pa na bango te kana connaître solo na ngai ya déranger na pas le jour na ngai tika na za na sengo if ko ngana za na kanda te na makamso ya mabe tika na connaître solo nana ya pas na bango te mais ya pas na chaque jour parmi tout ba ibaka alors tant on a vu rendez-vous si qu'on a jam pour na signaler grand to zeli aye pe na tongo to solo pe ba akene répétition les ba ngasko yo 12h koki na ke malembe pa jampo ya mbinga vie na ngawana
et puis na rappelé na mien et madame ah le salaire Thompson na fufalia madame atie maya badi na simba badi na Thompson ya mubimba le rwana tala kaka na Thompson na bandamu ndamu na ba famille mais na juste ya mubimba le na simbi badi na bando tuta na Thompson pili témoin Jean Poitikanga akena kabari dioto ayi sanga bi kinde na kabari kutuna mutute abi kotuna makamba be banda kala kutuna mutute yo kende kaka kota biro na sima okuta grand pecos ba favori wana atelemi wana na takinga ba usolola kolo batenga mna tindi yo poye paza ubanga bango kolo batenga mna tindi yo ba vient ba mystique kolo batenga mna tindi yo kende kala ba vie na ye bozo kana groupe esi le na ye papa na ensemble la nzambe na komi nzamba sunga na komi ka bonga bien bonjour vie or ba ibakanga parce que ngana joie qui na trio da soufa minzo to beta na mama ngebi ba ibakinga déjà OK comme ba ibakinga skoyo bani ba yokanga skoyo na olbelo na vie na ye so bo recruter acteur na ko na ye pour na bo recruter ah peut-être le bien na comprendre que petit moi milinga na ye so bo na pusa acteur bozwanga ye na groupe ya minzo na changer automatiquement mbarama ba que soit bosso au favori wana petit wa muluba affaire ba bile ko ni nyawo nzambe na ngai we balu bwala batu mabe takinga kati di petit aye ko luka akota na kutwana besoin ba acteur so affaire ba lube luki eye ko luka nini yo na problème na cham sengor kuna yo problème na cham so chama muluba mi chama bongo azande ko na ye takinga kati bon lobby répétition dans la 9h yo 8h déjà so kaka 8h ko comme na faut être sorti ah qui yanki malamoko merci chef lobby na zongi na esengo nanga jampo albi OK lobby 8h sala anga na ile ba 6h na ile ba 6h wana misa na parler tant na zongi ayepe misa pa yepe na parler to solo grand frère Ibsinge Longoko Abi. La surprise est un bon coup de fouet qu'on aurait donné aux imbéciles. OK. Kolo bané so ka posa olobanaye sundo la ye telema beta place musu okini. O ba tege ba beta siffler. Voilà. Donc aye na ina beta na tikina na kib. Na posa kana lo bakaka discrétion. Kaboni pe na butu bien. Na tongo ngana minzoto wo. Amoni penga. Ah, master. Mais oui, ça la nini awa vraiment ba ulungu sanga bulo. Ngani na wisa bango ba uzoyoze la so na biso ba solo ni bandimi no ya kuzonga be tikangai. Oye na ndenge na yo ngapo moninga na ina ndenge na nga. Voilà. Na tuna yo Wasize na tuna yo lobana nga makambo yo lobana kai to garda tika ukutinga. Nde na yelo yebitete. No moto monika moni bango so bakuti bayeka yo ina sima na ngai pezo problème ngabda ina sima na hote nenga moko voilà totiki chef aye après ordre allez petit vous avez là-bas changer répétition OK bon bana répétition tazo sina tourner babeti yo eleki moko mususu to kende poto voyage à poto préparatif ba danse na bisi misa nga pa do laksanga danse kana to na robina obiente il faut que plateau moyen na télé mais atembena la sibino ba démonstration wa omona basta l'accent danse caneton nega zo betangwa bloqué ah yeni modelo est-ce que bato ba ko na plateau ba na bo oh non yo pe landa kakado nyonso na compliquer existence so place avec na télé na l'accent na sibino ba prise mais lelo peza mukolo ya mbotama na edo mukolo ne elaki so lingo bina kane toi à l'aisement il d'abord il faut tengama face au public 1 2 3 à l'aisement 1 2 3 à l'aisement 1 2 3 allez sikoyo liboko azolanda kaka mouvement 1 2 3 allez wana sikoyo kane to normal yango sikoyo ya sikoyo ya joueuse ozo la sanga sikoyo quand est-on allez oh sikoyo oyo ezoluka na sens nini
nzoka azo compliqué nga kaka na yeba te siko on est 1 2 3 oh ya zo beta ya vitesse ya parula siko ya parula voilà difficulté je apesanga na minzoto l'ami que j'avais amené na théâtre na benata tala difficulté apesanga le grand frère Tutu Alexei Singabi non a compliqué aussi ton ami quand il s'est sauté luka mutu moko petit moko l'action danse en dehors ya obwana minzoto nezo petit moko Vikitolo que son âme repose en paix Vikitolo petit on a bien ton ami a mauvais alors dans l'action vie toi écoute à 7 heures pour répéter 1 heure du temps avant bangobaya ndena bando kutana na tongo na petit na Vikitolo abanu la sanga danse wana malembe ti nazukaneton ba danse nous doit préparer ya okima ya kupona okende poto abanu la sanga o ape aux difficultés na danse nyonso babandaka na droite na gauche OK danse nyonso au mona danse babandaka na gauche ça c'est un de deux et puis pour nous bien il faut toujours au tombe le talon tout tombe le talon aux à la souple pour nous bien puis toi on t'a fait un conseil et puis troisième point musique il y en a 4 temps ou 2 temps musique il y en a 4 temps ou 2 temps alors les amis contre temps sur temps OK ah oyoki ça donc contre temps sur temps donc petit on t'a sanga biloko wana na ndenge na yoba pe jour tonto kenepe poto yoka faza suka mister bon master money yo faut pe manga na parler ko ya susute na luglo ata chemise na poto tant na okena ngozonga oh ninyang o te va noka on na va na sasa ni ndako to zaki no na répétition est-ce que balobi na va na ndako mbongo ya yete mbongo na yote lo mais ala ninga na parler po ebisanga na vanda na nga na parler poto pe ya bango te poto ya yote yo nanga tozo bundana tozila mais na yo va na parler po na tandis aliera pa na nzambe na ngai amelana su donc oyebi ke na mona mystique toyi tokoma na répétition lobi nga tikana tu na chef oh mutu pardon kaka mondele waza osolola nde na mona eka yo ndo fale opema na ona pema na nini nyonso wana jalousie kaka nazala te mais tango liste bim tokende poto na liste poto yé pas kendaki ngane na poto OK voilà nde tokendaki ce sont des difficultés yo tokutana nango na mosala ya tant on a bandé dans nos théâtres ba difficulté ya omona ke muto oboma yo c'est proche kaka bozana yo memi tome mayo voilà à l'époque banaki ko sala théâtre liboso na bino ezaki banani bato banaki théâtre avant biso bazali il y avait des commandants d'anga banda théâtre kala banda ba groupe moko bato benga soki mouchette ou quelque chose comme ça bana yeto quelque chose comme ça bato benga mais bango banda théâtre kala donc eza bato yo ngana kuta na terrain kola ba vie shaba na kuta bango na terrain ba vie shaba ba vie inga na kuta bango na terrain ba kokodio na kuta bango na terrain donc bato baza belé ba mondele ndombe non ngade de petit pamba wana petit pamba ya sima ya musika petit. Est-ce que aujourd'hui vous êtes fier ya mosala na bino? Naza fier ne nazolo bilango sikoyo mais lokola na finance naza fierté. OK. Naza fierté na sepeli na mosala onga na sali po nanga moko mais na olinga continuité bana nga basala ngoti. OK. Voilà, nalinga bana basala mosala. Oui, bana basala te parce que moi je n'ai pas gagné. Na mosala nanga na gagné te naza toujours commandé jusqu'à présent. Donc na benga kaka baninga tindelanga kabelanga ba kosenga ba audience pour osenga. Siko bana nga pe bazwa même métier aussi, ya kosenga ka bato c'est inutile, À part le théâtre, ozana métier mususu na musa mususu sala. À part le métier nazali monteur vidéo. OK. On a monté vidéo, on a comme personne na caméra, mais on a mis un montage, je monte donc voilà. Voilà, mesdames et messieurs, tokende lentement mais sûrement vers la fin de notre émission. Tozoa temps et belité le loza mokolo ya mbotama na e ba préparatif eza awa. Donc awa ndé place au biso so nzambe asungi ndé to leka awa et il vit pas to
na vient Célé Massassi na bande connu surtout Badingakaye donc tous en naie tous ces pelsaye tous kabelaye bakado na biso et mon ami ya muke meka okabona papa parce que ça les belé théâtre donc 42 ans de carrière aussi 60 ans et ça facilite hein, donc c'est pas une mince donc aussi 60 ans la difficulté magambe belé donc ceux de compter combien de sauces carton de sauces y aller dans 60 ans donc néanmoins 40 pieds hein, 40 pieds peut-être Yanine il y a conteneur Robi Manzoto mais gloire à Dieu tout ce plein partie c'est tout bon il y a c'est les lots 60 ans alors aux autres penser les sous nini par rapport à Moussala malgré le bibana na oro n'a jamais basa Moussala oyo yomoko en soi aux autres penser nini pour Moussala ngo est-ce que aux autres continuer aux autres sala mena ba film ne tout le monde ba acteur mususu ba sala Liban na mboka Congo ou bien comment Moussala ya théâtre nasi na l'excitation sur jeunesse nangatu na l'exi na Moussala théâtre parce que so na ngaka karaté mais na karaté comme karaté ezaki lundi mercredi vendredi théâtre est tombé lundi mercredi vendredi na conseil à tout na tika karaté na salle théâtre comme tant nyanga nyonso eleki na salle théâtre na otika tant nzamba ko bana tika na salle be fort na tika na ndenge na moko mais les aussi maté parce que soko tiko la téléphone toi on a besoin na yo vraiment intervenir awa na sina ba na tika makambo yo kaka donc l'intervention les gars trop bazo benga ba azo kosa intervention quelques tableaux comme 25 ou dans 20 tableaux ou dans 18 tableaux donc azo beta kaka alors souci oyo ekoyi kotikala nanga asuka eta ko jouer pe ba TV5 hein. OK. Omoni pourquoi pe na CFP o le kata na ndenge ba 12 minutes ne ba le kaka pourquoi pas koleka na ba canal kaka ba Burkina Bende sengri ba leka pourquoi pas non donc souci nanga ezali ya ko arriver na étagère wana pe ko be boyi me connaît go me connaît baibinga yi OK baibinga tozala na bana Côte d'Ivoire baibinga do na joie boye do boyira taringa tiabia toi tu es doyen alba na ndenge toi tu es doyen donc il y a ba concours moi salama ki ngana beti na compte à Just Generation boyira ki tiabia félicitations mon frère toi mais toi tu es doyen dans ça donc à comprendre que betel nga na betana bana mais alors baliki sona nini na neloté mais ça ke bango bazui moyen oyo na l'état azotia bango maboko c'est ça que biso to zanga yango na passe zo sala ke to tika bulo yo kaka boye pona nini bu na l'état azo kotindi kabiso te na bulo wana voilà merci c'est le toté manabiso déjà donc comme na sukato sur sapé patron il y a espace oyo sur sa patron espace oyo après ça pas jour moko na après ça donc abika le même jour wana ya anniversaire bokolala na mama Kati bokolala et puis besoin na tongo on bosse bien après ça na yo fele boss c'est vrai hier azala c'est la copesa boss na biso bien mais c'est le moment tout qui histoire moko que on gosse la jubilé au théâtre espère que utaka wapi et ça découragement c'est découragement de nabi que l'état a poussé bisoté l'état a kusungate yangwana ça donne un découragement na teka nanga tabanyampoul au moins que soko teki nyampoul ozana à l'aise ozana moi bassin no gayar oteki kota stade match sili oteki nyampoul ozoteka ti na bassin bon erboko ozomona voilà bon na préféré na Massassi TV na sala moi bablo na mike na Massassi TV et bato batala kango kasi na ngape na vanda comme réalisateur na sa bablo na ba imuru a mike na sala kuna mais théâtre comme tel donc abandon ils ont esprit abandon ils ont ya pona découragement ya na réussir vite na mosala ya théâtre les années pardon avant tous boss 42 ans il y a métier il y a carrière œuvre majeure oyo ya papa Massassi oyo que non so fandi lelo eza chef d'œuvre pour na mosala na yo et cause œuvre ni ba œuvre ezali moi ebelé mais nous avons demandé juste moko moko kaka non il y a qu'est-ce qui se passe OK qu'est-ce qui se passe dans ça qu'on a qui hérité à Ebale Mondial Ebale Mondial c'est moi j'ai vu avec lui avec nous avons que nous habilamba na ndako avant tournage na lié na memi na lié tournage
na kosilisa na tournage yake makambo na ye nga nazwi bilamba nazongi naza olinga boulot wana parce que naza kozwa situation ya bien parce que kokende so bilamba ya mutu apesa $10 tiki yango na futi komekaka 1000 francs nazwi donc 19 etikali lelo kosusa 10 lisusu 19 lisusu etikali ozomona te na olinga so boulot na chaque jour voilà na sa boulot na chaque jour donc ba tinda yo te mais yo mongo papa lelo ke soit ce que tini mutu mona na yo kanda mais oh ya uti so wape donc na olinga nga mona ke pa 19 ezotekala pa nanga ezo sauver nga makasa encore na côté pe groupe Sika donc tout le changement c'est les athées parce que le monde dans le commis un peu dans ma grille belé il y a c'est la chance terre au côté ndanga pour qu'ils ont mbongo pour tout imagine belé le ba ya sele na bino ba signer na bango ba côté na bango li felo azwani mbongo lelo nga na papa naza na ba trikeno mwana nga za pasteur nangola OK naza na babambino naza na flak nanga bazali ba miradi bazako ya bayoka quelque part ba benga papa bébé Tayo moko nan vraiment donc papa tiko sekande kona yo sepela yo babengo bébé yo sepela bébé et voilà ce que vous autres na sens nini bébé bébé et puis tu comprends on a muto pesa baisse mais yé mandefu yo bébé bébé na sens nini ah donc le sens voilà ngana ko le PD voilà au nom de Jésus-Christ le quoi ne otikalo yelanga ça c'est amen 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 lelo ngana kota ono nazwi edala ya kopakula edala ya succès na pakolo bien poudre ou bien na ya komela odiango ya mutobuaki na po yo zwa na po olile mulango neti mwamba makala pe pai pona lupemba na lobi avec Jésus-Christ moi je ne ferai jamais ça amen amen on nous va proposer même bazo komelanga ya mikolo bazo komelanga même na internet. Qu'est-ce qu'on peut faire de toi? Qu'est-ce que tu veux dans la vie? Comme l'anga. Na madame Jacqueline pas comme l'anga. Oh. Jacqueline mami wata. Na iba te iba ngandenge nini. Il est pas comme la kapenga pe. Ah comme le nini. Azo comme l'anga pia $350,000. Oyo sala na somba bandako, na somba na mutuka. So ya ko nini? Na ye Jacqueline alonga na maya senga ngala ongana komela ya linga edenga donc kaka ye Jacqueline ndako ko edenga ba musuba ko edenga te donc omoni ngana ozwa kisi succès ça passe na ozwa kisi te et succès papa Yves nzambe nda pesaka apia kana tana ye so temps ekoki esil à l'exprimer mutu mususu mutu na pas sali kasi ezaka tour de rôle mata zwa tikazwa mais soki okomo boyeko voilà nzambe komo tindika yo so boya kaka ana ko dietika die na ko dietika mais est-ce qu'on met espoir ezali quand même 60 ans espoir ezali ga succès goya sous le besoin ndenge ezaki auparavant je ne vois pas ça c'est pas ça que je vois mais ce qu'il y a dit en tant que doyen en tant que vétéran on a bénéficié ce titre il y a héros. Mon titre est héros na moser mais nalela on a compte héros mais nenga ndai mutumbula te voilà oyo eye baleki ça on a passé simple eye baleki